So na ngai eza kaka esala yanga mpasi mpo Bercy na niveau na yango mobima na baclochard ya basi na poto. Ah? Répétez encore. Akomobima na baclochard ya basi na poto. Mais wana mama mwana ye. Clochard. Eza tiki Mimi Kamalando. Omoni mwasi nde babotani so 4 bana so 5 bana boti mo bato akomisi mwa bato mokolo avant boti tala bana ebele obala ye. Bana combien? So 5 akozala 5 so 6. Répétez encore. Akozala 5 to 6 enfants. Mimi Kamalando mama ya bana na ngai. Oh. Wana mwasi ya Bercy atiki na Congo mwana ngenge basufri ti bakangi Bercy asufri mwana bato akende na bamakala na bana na ah, ya solo. Oui. Bercy nde azalaki me na mwasi na ndako mwasi ko Mimi Kamalando mama ya bana na nga boka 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 boka. Oh, ya solo. Mais akende na poto asuki ni clochard mongo po ba clochard ya poto ba Alex omona clochard ya poto mais ana structure ya mama Amida na Congo omona clochard. Répétez encore. Omona clochard ya poto mais aza na poto clochard. Mais aza na ya solo. Bamisi ebele surtout ya Wenge tala ebele bazonga na famille. Poani. Oh, basila. Ah, basila nde bazonga na Tade na liboso na Tade azongela fufu na palais. Répétez encore. Tade de Montikile azongela fufu na palais mwana quartier azonga mwana quartier babala quartier bazonga. Oh. Oh, Tade azonga. Musique esimba te. Musique esimba te, basanso bakima mpe. Mais asalaki orchestre na ekufa. Ah, président ça va gérer. Bana na bazala so obimi. Bapesi yo chance. So album ka ebeti nzali ba o avenir ya te ale. Bakimi. Bakimi. Non le beso le beso le la ndaki fanti o vieux la fungola. Oyo akanga ba chance na ye. Akanga chance. Ata molimo moko boye so nini. Basima na bango afunga bana Wenge baza ebele lo beso ka te ba ebele. Tout le monde va bien appeler ça va succès au faut eza ba travail pour na grâce na chance. Pour Fabrice akangaka te. Pour so akangaka mpe anga aza boye te. Fabrice mo dakuda sila kala. Nga Fabrice na ko sila na ye mutu afubimisa ye bina. Ko sila Fabrice na mona en 2018. Na ndeni. Tant que babina fi ba okende mama Fabrice asila. Ngano Innoss'B te. Nalingaka ye te. Répétez encore. Nalingaka na ngai Innoss'B te. Na ndenge ya logique non nasepela na ngai na ye te parce que namoni trop trop impoli. Azalaki impoli makasi. Est-ce que mwa moke ya petit moke komake bapapa mikolo ngai nasepela na ngai na ye te. Mais sauf que nakozala église au milieu du village. Na sens wana yalobelaki ndenge ngai alandelaki makambo yango eza nanu ye aza nanu aza artiste. Un artiste aza nanu na frontière te. Bakobenge na Uganda, Rwanda baogresse biso baza koagresse Yes. Ye ntango alobaki yango bongo alingaki atalisa bato. Avion na biso tokitaka kuna te. Nayebi. Mais ye alingaki atalisa yango te ke koma ke toza na guerre moko boye na population moto ekufa. Mais biso artiste toza na guerre wana eza makambo ya gouvernement. La population aza ndeko no congolais. C'est ça. Comprends nga mwana ndenge wana mwana ndenge logique alingaka na ngai te. Azala namoni yango mo normal. Bato aza rwandais. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, amis fidèles téléspectateurs de la 3 King France Télévision, merci pour votre fidélité. Boza tellement ebele. Internet moko tala bato batondi botala biso en tout cas lelo sukola matoi mpo bavérité eza kati émission oyo oyo alingaka déplacer akende mosala zela nanu za na oyoka awa bavérité ezobima awa na analyse valable toyela bien toujours bavérité na kati ya plateau na biso. Nous sommes ici à la précisément à Johannesburg. Yannick Wenge et Kin France Télévision charge ya média oyo eza na kati ya mboka oyo tozoluka topesa bino toujours bainformation. Merci beaucoup na le président Muyandos, président ya bahomme d'affaires nyonso ya Cape Town. Onga homme d'affaires, onga ngai naza moto ya businessman, président na bango eza nani? Eza président Muyandos. Président Muyandos ye nde président ya bahomme d'affaires nyonso ya Cape Town. Oboyisala mokili na yo. Et merci beaucoup na général Jagger, général Jagger balobi Toms Pizza na kati ya Lubumbashi. Yango nde makambo. À travers cette émission tokosola sur baactualité le 24 affaire Egola, tobeta lisolo ya Fally Ipupa Masamba débat, tobeta lisolo ya Bercy Mwana mpe tobeta lisolo ya détermination ya Bina Fili avec Beni Roume, l'artiste et patron porte-parole molobeli ya Bina Fili omiye mo mibengaka alarme ya Bina Fili. Tokopanza la vérité nyonso na kati émission oyo. Donc Beni Roume, napesi yo mbote mpe oza boyi malamu na kati émission ya biso. Ouais, bonjour président Yannick Wenge. Bonne santé. Ouais, Pepele Mokonzi et puis na profiter kopesa merci na kolo tata Nzambe ndenge azobatela biso, ndenge batika biso, azopesa biso souffle, merci na ye. Puis na bosani te kopesa le président Hugues Bina Filet et puis merci na mama na biso ya ndako Sainte Matedika babiso mobali asala bien seke mama na papa kitoko. Et puis merci na Francine na biso nyonso partout na monde entier bao bayambi ya bongo na biso détermination. Babwaki yo te libanga, babwaki yo te mister libanga tika oloba libanga kuna te. Fo naisala bato ke ngai nazalaka Bina File mpo na libanga te. Nakutaka Bina File abokanga wapi, ngai nazala nanu fanatique na ye. Donc naza moto oyo nazalaka apesa ngai eloko, apesa ngai eloko te. Ngai aza fanatique na ye, comprendre? Partout nazala na défendre, mais sauf que libanga na ngai ezali album oyo eza premier volume, premier volume na deuxième. Volume. Bato mpe bayebi te. Ntango président esimbi te, album yango simbi. Ntango président azwaki album, akende kopesa, parce que to oyo tokende, badistributeur oyo basalaka mosala malamu, Sonima. Sonima moto adistribue album na biso. To tokende kuna, batali baqualité na bango na bacalcul na bango, amonike te, tobimisa yango. Président abimisa yango album moko, plus de 18 titres. Sonima nde acalculaka bi te, tokabola, tobimisa koto na 14 oyo etikali ebima na nsima. J'espère que na oyo etikali wana, bato bakoyoka bango. Libanga nanga, nga kopona libanga te. Nga aza nzoi, nasalaka sucre, nasumba sucre na oyo ya libanga te. Ok, merci beaucoup. Bon, lisolo ya détermination, bato babi ezosimba te par rapport à ndenge bolobelaki yango, ndenge bina fili alobaki yango, détermination na ndenge mpe bimbu esange porte. Congolais aza mystique déjà. Bina file, album wana, président alobaka ngo na émission moko tosala mpe nalobi soki oki album oyo ezwa disque d'or. Et puis nazo rebandela su lelo su toa les 5 album oyo, détermination ezwa disque d'or. Tosala même pas un mois, ocomprendre yango, président elongola baalbum nyonso ekuti na marché. Kanga date ya lelo. Détermination te. Répétez encore mambo lobi. Détermination, ndenge ebimi, même pas une semaine, mais tokokoma même pas un mois, elonga baalbum ebele eza na marché. Elonga na efale. Baalbum eza na marché. Abimisi Fally, ezalaki abangi Fally te, abimisi détermination na kaka Fally. Abimi album afali, ezobeta, ye abimisi. Bato babi faka abimisa tala décembre, ye abimisi kaka na te. Biso kutu biloko ayeba biso kipaka te. Ye ndenge aye wana, album eza na marché, babongama po aye mabe. Répétez encore. Album eza na marché, babongama, parce que détermination mabe. Album afela yanga Fally ya kitoko ya bien, eza ma bien, nakoboya yango te. Ebeta partout, mais biso mpe toye soki tolongola ve Fally te, mais toyebisa pusa tovanda. Ok, voilà, merci beaucoup mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Comprenez vraiment toujours dans le cadre de cette émission, analyse valable avec Denis Roumé, toi mais quand sur la chouma, tout maintenant sur l'actualité, les 24 oyo, Ferre Gola dans le concert au stade des Martyrs, et les 24 Roga Roga na Massamba Diba na Brazzaville. Yo mon onde ni tike bien bien filé pour mon concert les 24 ans. Te neti nga mwana mona normal, et puis eza na réussite nango totale à 100%, parce que Ferre Gola aza grand musicien na biso na Congo na biso, oyo baza parmi bamusicien bao défendre musique ya Congo lelo. Donc kobeta ne stade de Martyrs déjà, mpo nanga eza nano honneur. Nasepeli po atie esprit, parce que tozala zala Ferre nayoka ye teke na stade de Martyrs. Lelo ata bamoni atie bongo na nsima ye na produit ye, mais tolongola barancune oyo ezali ya barogaroga na Ferre Gola. Roga Roga, c'est un Brazzavillois. Ferre Gola, c'est un Congolais. Ya pasi oyo naomona mabe ya bandeko na biso batie ti badate jour affaire oyo tozalaka bango na kini. Balacoste. Balacoste, bakabose, banani wana nyonso wani, naomona yango bien te. Wana ekomi déjà toboma patrie, patrie na biso. Lokumu ezaka ya musique, Ferre abeta, ezaka lokumu moko ya musicien congolais. Omoni wana ezolakisa ke non, Ferre Gola koéchouer, parce que okoto akangi Ntangu, okoto akangi Madinke, koto na mwana bakangi Meka na promotion mpe malongo. Déjà nga déjà nga déjà komona déjà Ferre, déjà même Fally jour babetaka na stade de Martyrs, c'est le payaka. Fally, c'est le payaka, mais Fally mpe na bosana eza na concert moko mpe bao innocent naye na Pullman le 24 wana mpe. Na limite Fally wana eza biloko ya internet. Fally biloko wana kosala yango te. Abiki ndeko ne Ferre babeta, eza honneur na bango. Bango nde basimbisi na Congo lelo, 5 génération, Ferre, Fally. Ntango yabetaki Ferre, mboyaki ete akosala yango te, sauf ke bato nde bakota na nsima maloba Fally, koluka bacréer babese mwa lokuta. Na ndenge omonaka bana ya Wenge kaka nde moto baza koempêcher abeta concert sale sonda te. Omona ndenge Lacoste mwana Wenge, Kabose mwana Wenge, Mino Abram aza mwana Wenge, parce que eza déjà kindoki. Depuis année ebandi po ezayebisanga conseil nio Lacoste atia déjà kabeta ata na baterrasse na biso ya Kimbuta. Naokaki Lacoste abeta na terrasse mwa Kimbuta, to Kabose abeta na Yolo to na Kapela. Encore. To Kabose déjà oyokaki abeta na Yolo to na Kapela. Nayoka nanu te. Donc wana eza nango, eza bakindoki. Natikela mwana mai abeta after yango. Stade eza wana, bawele basala mike bwani bapwani, baotiaka bajour bato moto atie na stade, yo oluki esika mwa moke te. Stade eza na after yango. Moni na félicité papa na so aze kwana, félicitation vraiment na concert nayebi ke Wazeka pa atemisa stade, abeta stade, eza solo mambo wana. Te, Wazeka mwana oki na octobre, le 27 octobre Wazeka abeta stade. Répétez encore. Le 27 octobre Wazeka abeta stade. Otondisa yango. Te, maintenant c'est na papa aza sage. Moni chike ezalaka nécessaire na vie. Ye alobi abeta yango mpona nano kotondisa te, abeta na respect. Bato bakoya, ata baye 10, asalaka mosala kitoko. Ye abeta ne spectacle. Abeta mpona atondisa te, abetaka mpo bato nyonso bakoya. Yango mpe flatter nga, naza parmi bato na flatter na maloba na ye. Soki naza na Congo jour yango, naza na stade, soki nazaka nga moko te, tokoza mpe stade. Bokutani eza 10 personnes, concert mpe eza elengi te. Au concert, espace monene bongo, 10 personnes na stade. Nasepeli na sincérité na ye. Ye azoloba. Ayebi na ye ke non. Retourne nakosala ye biloko wana epa na ye te. Ya biboya, omona nde spectacle malamu. Comprendre, président, dans musique ya Congo, faut tongo ba niveau moko bongo ba Kabose, ba Lacoste, bozela Ferre asilisa. Whatsapp stade. Conseil opesa bango eza nini mpo nde batie même jour na Ferre Gola? Te, nga conseil na opesa bango na ya liboso, baluka banzembo eza na tube, baluka batube, parce que musique ya Congo, tozanga bamisi ebele bana batube te. Même lelo bina fila bimi, lelo bina fila wana batube ya président ke batie nzembo na bafo, batelema bamike, fo batelema, parce que musique eza bana mike na bamikolo. Bamike na epesa musique elengi. Mwa moke bovandi na pale boye, même petit na biso beni lage na azalaka wana, so na biso ke papa nanga mposa nzembo moko, même yebi yango te, otielengo. So ntango nyonso oyoka yango mpona ye, epesa mpe goût moko boye, ozofanda esika mais nalinga nzembo fort. Omoni, donc musique eta bamike basepelaka nango, bapesi biso mikolo ku parce que Kabose na Lacoste bata na nzembo moko, toyoka ata na nzela vona ya Kabose mpo mwa moke ayemba ngo na eza faire. Voix Kabose. Ah ouais, ba mone natikalinga mokili mwa moke mona nene ekomi des fois bamoke na bilo mwa elemba lemba, babilo mwa nzembo elemba lemba, osatike mwa moke azoyemba wana facilité. Conseil napesa bango, bacréer musique ya bien, baluka barumba bien. À la prochaine occasion, soki ya tsepe na stade de martyr, tozala tosapoti bango. Beni me likambo oyo nani, conférence de presse ndeko na biso Innoss'B auta kosala mpona kondima kobeta na Rwanda. Rwanda ya programme te, abeta concert, mais tomonaki bagims baoboya yango, bato ebele baoboya yango, voire même kufali faka beta mpe kuna, comme que vu que ba rancune oyo Congo eza yango na Rwanda, bato baboyaki, bamisia baboyaki, mais Innoss'B andimi akobeta yango. Eza na actualité na minute oyo, bato baolobela Innoss'B rwandais, rwandais. Innoss'B bambemi ye na boso na politique, bayambi ye mpo aconfirme, areconfirme ke akobeta, vu que ye aza moto ya Est, bango nde basibira baguerre wana trop, mais ye andimi ke akobeta na Rwanda. Na minute oyo, bakongo babi Innoss'B aza rwandais. Réaction eza nini? Mais de un, nga vraiment, na ndenge mabe te, na ndenge ya kosevante te, nalingaka na Innoss'B te. Nalingaka ye te. Répète encore. Nalingaka na ngai Innoss'B te. Na ndenge ya logique, nga nasepela na ngai na ye te, parce que namoni trop trop impoli, azala impoli makasi. Est ce que aya mwa moke, apeti moke komate bapapa mikolo, nga nasepela na ngai na ye te. Mais sauf que nakozala église au milieu du village na sens wana yalobelaki ndenge nga alandelaki makambo yango. Eza nanu ye aza nanu, aza artiste, un artiste aza nanu na frontière te. Bango bengi na Uganda. Rwanda baoagresse biso, baza koagresse. Yes, ye ntango alobaki yango bongo, alingaki atalisa bato. Affaire na biso tokitaka kuna te. Nayebi, mais ye alingaki atalisa yango te ke koma ke toza na guerre moko boye na population, moto ekufa, mais biso artiste toza na guerre wana, eza makambo ya gouvernement. La population aza ndeko no congolais. C'est ça, nga mwana ndenge wana, na ndenge ya logique, alingaka na ngai te. Azala namoni yango mo normal. Aza rwandais. Mais ye azala rwandais, banaka bomoni oyeba te. Répétez. Aza rwandais. Répétez encore. Innocent ese rwandais. Innocent baza bana oyo bango bakatisaka Rwanda makolo. Ye fo sotola nde bien mona papa oza rwandais, mama congolaise. Innocent aza rwandais, aza na Goma, majorité bato ya Goma na 600 to na 50 rwandais. Baya baya koya, donc bapapa baya baboti mama to mama moko yaki ya Rwanda, kasi wana congolais mwa sente wana eza nango logique, c'est un rwandais, tu comprends? Mais abetela biso déjà musique na Congo, comment le roi congolais topesika ya chance to traité nde bato bango batraité bongo te. Nga de na vie na nga, nasepela na ye te. Osepela na ye te. Nasepela Innocent. Voilà, message eleki. Télévision eza radio te. Je crois que bozoyoka biso na bokebi nyonso. Bovandi na ata na baprison, bovandeli batelefone, na bainternet, baordinateur, bozoyoka biso. Merci beaucoup na confiance na bino mpe fidélité, tellement bozo ebele, boza telema ebele. Tobeta lisolo ya le 24 ya Fally Ipupa. Abetaka nde nini? Falaki bina file nani, Fally abeta bouton, falaki akende na le 24, abeta ta mwa kuna. Moni lelo oyo président bina file na génération na ye, bato bana babimi pa Wera, bakoko Wera aza le seul mission akomi lokwa kitalatala musique ya Congo. Mama nga alobaka lelo, bato bapesanga yango raison plus tard. Naloba makambo ebele ke bamisie mosusu basala succès te, mpo basala succès fo bakata loboko na nga. Si lelo naloba na TV ke misie, bamisie mosusu batika kosala succès te na vie na bango, soki basala succès bakata loboko na nga, fo baluka nga. Ti lelo yango na album nde komo na ngere wana, nalobela Fabregas. Fabregas po asala succès fo aluka nga. Alukona ndeni? Ah bon, afinga ma po wi kofinga bina fina elonge bongo na bandenge moko bongo, moto abengi élève du maître, oke bengi du maître, ye wana kota na kati mpo na ye. Yo kota na kati. Kota. Mais bato asuka ye, bato mpe baswana na bina file, okomi otikali na soni. Bon, yale napesi mpe bambote bisika azali. Opesi mbote. Yale, l'homme de c'est pas sorcier. Malgré basanseri banzembo na toyemba wana, eza koyoka ngo na bana te. Mais esalaka mpasi ya ndule ya mpasi ya ndule ya mpasi kota bavie wana. Mais nga, problème na nga eza ni président, nga nazalaka moto oyo naza mpo na bina file, je suis pour bina file. Soki okomi bien mpo na bina file, nakomi bien mpo na. Soki ofingi bina file, nga na tobebani kaka. Ibwanda aza na phase ape veille. Acontrôle baémission na ye mpo namoni apubliaki na site na ye: tous les fanatiques ya Ibrator, bo support Détermination. Donc Détermination eza album oyo bato baloba baloba te, esala succès nango wana, eza nango ya cachet. Donc moto aloba aloba. Aloba aloba te, eza nango succès, mais agarde maloba na ye. Ngai asepelaka ne fort na musique na ye, naka ye po afingaka bina file noko ye mo azongeli bina file mpe jour. Bina file, moto azongeli ye, ya akenda pa bina file te. Bina file moto akende. Kasi te, bina file akenda tala mutu, moni mutu malamu ya kotala na pasi. Bina file akenda file te, moni ke mutu akufi. Puis faut oyeba ke bina file, bapeti wana baza ba Ibra, bapeti wana baza bamasa na nga, bapa ba Ibra, bamasa na nga, bapa babina file, bamasa na nga, bapa babeka, bazalaki bato oyo bayebi bavie na bango kala, batravaille so na na kona moko boye, yaka totravaille aya na kita na pala bina file. Donc un so akufi, bina file ayebi. Bina file ayebi yango. Moto bina file ayaki wana, banda bagangaka oyo basalaire epesamaka mpa mise. Bina file apesi bango nyonso basalaire, ozo baenveloppe. Enveloppe. Tout orchestre mabi Iboto ezo enveloppe na ye moko place ezo 5000. 5000 francs? 5000 dollars. Ah, tika bo. Bina file wana aza mystique, aleki bango nyonso bakuta Villa Nova. Moto aleki aza te. Aleki bato na babebe butu na ba komona Patrick Bekama. Ibra kuta wana tika aleki bango tuna Ibra bongo nsanga Bekam. Bekam aza musicien créé par Fabregas. Ba Ibra baza bamusicien oyo bango baya na makambo, basala makambo pa Fabregas mpo babima. Bekam aza musicien créé par Fabregas. Ok, pourquoi ma deuxième? Pour le moment, voix. Malgré première esimbi nango te. Te, déjà nde tozali te, esimbi pepele. Ntango ntango ya baTikTok Esimbi. Na miso nzembo ezobetama ba réseaux sociaux te. Donc réseaux sociaux na biso, bato nyonso baTikTok, baTikTok, baWhatsApp, baFacebook. Bena filaka banzembo moko mpo erate, eza mpasi, eza baréalité, makambo tomona tomona lelo na bavie na biso nde tovivaka na basouffrance ya mokili, na bavie réalité ya bolingo. Yo te, esa bato ndenge nini moki po feza po bina fila rate, eza mpasi. Bina file, bana ya bana biso bamona, batala ye atikali vraiment. Donc kita atala musique ya Congo, akokende yango mwa ti likolo, ti likolo. Yango nde babarelève ya musique. Ntango omondi aza déjà wana, yebaki kokisila bafali na bafere tozoya. Ok, merci beaucoup. Tobeta lisolo ya Bercy Mwana. Bercy Mwana akima na Poto na voyage ya Héritier Watanabe oyo amemaki bango. E tomoni Grâce Mbizi ya ye bifo azonga, alakeli ye na télévision. Et enfin touti omona mwasi ya Bercy Mwana na Bercy, après avoir kouta komela bangi, barépondre Bercy, barépondre na Cerci koyelaka nani? Grâce Mbizi. Grâce Mbizi, réaction eza nini? Leso na ngai eza kaka esala yanga mpasi po Bercy na niveau na yango mobima na baclochard ya basi na Poto. Répète encore. Akomobima na baclochard ya basi na Poto. Mais wana mama mwana ete. Clochard balinga tiki mimika malando. Omoni mwasi nde babotani so 4 bana, so 5 bana, boti mo bato, akomisi mwa bato mokolo avant boti. Tala bana ebele obala. Bana combien? So 5, akozala 5 so 6. Répète encore. Akozala 5 to 6 enfants. Mimika malando, mama ya bana na ngai wana, mwasi ya Bercy atiki na Kongo, mwana ngenge basouffrir, bakangi Bercy asouffrir, mwana bato akende na bamakala. Na bana na ya solo, Bercy nde azalaki me na mwasi na ndako. Mwasi ko mimika malando, mama ya bana na nga, boka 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 boka. Ya solo. Akende na Poto, asutuki ni clochard moko po clochard ya Poto baalix okola clochard ya Poto, mais ana structure ya mama Amida na Kongo. Okola clochard, okola clochard ya Poto, mais aza na Poto clochard. Mais aza na baza bakonzi vraiment. Oui, okomona clochard, mais aza na tite ya mama Pata. Okomona clochard, mais aza na tite naotalake. Naza clochard na Poto, mais na Congo tokograve pe. Oui, ke ntongo oya ye mona 5 valise na bilamba, ayelobi mobali ba basket mo batelingo eloko bamisi bakufela na Congo yango wana te. Baparfait basi bayela bango na bapoto. Ovandi mwasi ye akoti mo hotel mwa 2 semaines, otiki mwa palette, okimi po eza bamisi ebele po eza na kosi bazonga chez les familles. Ya solo. Bamisi ebele, surtout Eyenge, tala ebele bazonga na famille. Poani? Basila. Ah, basila nde bazonga. Tade na liboso na Tade azongela fufu na palais. Répète encore. Tade de Montikile azonga fufu na palais. Mwana quartier azonga, mwana quartier, babala quartier bazonga. Musique esimba te. Musique esimba te, basi nyonso bakima mpe. Mais asalaki orchestre na ekufa. Président sa baje bana wana bazalaka so obimi, bapesi oyo chance so album kaka beti nzambe oyo avendenge ya te yale. Bakimi. Bakimi, olobeso olobeso olela alandaki fanti yango vie oyo afungola ye. Yango akanga ba chance na ye, atia molimo moko boye so nini, nsima na bango bafungola bana bongo baza ebele na biso kate ba ebele. Tomona babina mpe basala succès ofo, eza batravail pour na grâce na chance. Po Fabrice akangaka te, mpo so akangaka mpe anga aza boye te. Fabrice aze moda kuda sila kala nga Fabrice azali kosila. Ye moto afubimisa. Kosila Fabrice namona wa 2018. Na ndenge tant kaka babina fi baokende mama Fabrice asila. Voilà, nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. Pesa message na bande. Na sister na nte idem ya Bercy moi. Bercy moi ya. Yes, donc et ça fait mal. Moi na fille wana na kambo eti ba ba lo lo ba ba kambo na bana bana so 4 ou 5. Mais ça la bana ebele. Atiki bango. Atiki bango. Fille wana c'est un clochard. Bercy moi bana ye ndenge Kongo azwi mwa zemi nini ba ba pe aza parent nani boye na ba français. Ba français. Ingratitude na vie eza condamnable. Bercy toyebi bisika wuti na bisika komi. Lelo batia aza na France eza mpona nani? Tosala makambo na loyenge te. Yango moni ba Olivier baotambola na tomatire. Alobaki nga nakimi te, nga boye nga bwata esika natika me naolinga ku te. Wana nde baswa na nga nazonga Kongo. Mais si yo otikali na poto ovanda lota kimia obongo wana okoma loba loba eza pe bon esi batangi nde pe chiki atangi nde pe chiki te. Ah ben ça tanga chiki te. Mais ça tanga ta. Chiki pe soboma pe. Bamona vini azoyemba na église moko boye azoyemba. Na kina na poto. Na poto. Kala yana yango pourquoi la vida FC kaya etikali bonga be oseka yanga tolokutana na c'est jonga tolokutana yo tolosaba ta. Ingratitude na vie eza mabe président. Tala biso wuti na biso komi. Poto ezeli te. Tango yo rêver poto ou ata déjà poto ezeli te. Ba ba obino ba poto ezeli te, ba pila fila poto ezeli te. Mais yo surtout que longo poto eza ni poto. Ntango sikoyo yo mona motuka mona Congo Fabregas mona motuka Porsche Jeep boye. Te yo mona landela yango te. Oh, abe va yemo, c'est l'artiste à la Porsche, Porsche Jeep. Abeta ba musique, yalo ba ko, beta ne ndule. Tuboyi likambo bo yo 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 likambo. Ay manga bosani. Si ça te abeta biso musique. Atika ba lenge bina filene ndule, biso to la rendez-vous na bafle. Président, moi oui, si la to sanga petit benyo za ndoki. Rendez-vous na bafle lo bien wa monsieur monsieur bébé ba lo na mboko wa mais to banzadi nzadi wa wa ben poli. Bato oyo bafinga bato ba TV, bina fila finga mona TV te. Moto oyo aleki na niveau afingaka te. Ok. Bina fila fingaka bato bafingaka ye. Yo mona bina fila finga Fabregas. To fingi Ferre, to fingi Wata. Namonaka afinga Fabregas po Fabregas zoba ayebi na ye te yo. Ah, oza TV po on fait un zoba mo. Fabregas c'est un zoba. Alimbisa. Oh, non, c'est alimbisa. C'est un zoba. Hein? Fabregas c'est un zoba. Répétez encore. C'est un zoba. On a manuscrit so minuscule. Ah ah, le minuscule. Zoba. Le majuscule nous avons Z zoba. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Pesa message pour to kabwa to mo na suka. Ouais, merci vraiment. Ngai vraiment message na ngeza ka ba fanatique nyonso bolinga bina filet. Album na bino yango na ba beto ba ki trop. Bino yango to tsepi na message comme ka bino bo skolo beaucoup vous l'avez. Pour télécharger la plateforme nyonso oyo eza na internet na internet partout na YouTube na ba TikTok bo poster album yango wana. Bana kini bolelaki mingi bolelaki trop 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 album na bino yango wana. Eza pe album oyo meilleur album. Po nazomona album oyo mekoka nango te na tali album eza na marché na signé te na moni Fabregas pe aza na album na marché hein. Neti ye kutu album ebima na nayoka ta nzembo moko te. Ata na bar oka te. Te. Ça fait bail Fabregas nzembo nayoka na bar ezalaka nzembo boye tabita oyo nayoka mingi na bar. Ça fait bail. Ok. Donc, pour l'album de détermination, il y a deux volumes. Le premier volume, il y a tout consommé. Il y a déjà l'album est producteur. Et pour la musique, président Abisso Yohana. Donc, il y a le bagou mingi te bana Angola, bana Afrique du Sud, bana Cape Town, bana ya bana bana ya ya Brésil, bana Brazzaville, partout ya moki bolinga musique congolais. Bobengisa biso tozala wana mpona kopesa bino musique ya kitoko. Tobosana te chaque jeudi na biso répétition na biso les salles répétition tika na Congo ezalaka ya bina filet na 7e rue wana na place résidentielle wana na 7e résidentielle opusaka moke omoni bondeko na diagonale noka wana omona wana bisika tokepetaka je me trouve toya wana ebele tobanda répétition so 17h jusqu'à ndenge bato balingaka ekende tozalaka wana mwa avant po biso mwa mission biso bazalaka bamituka ezalaka parking ezalaka mwa mpasi bato biso moko etisa oye répétition ya 7e mingi parking na première parce que mituka eza bele biso mona bamise tona mituka tona so na 45 mituka na kati ya groupe parce que tala bato bazoya ekoyesa biso mwa mbuyema donc bosoutenir biso chaque jour tozalaka wana et puis ngai moko mpe so nzambe asungi ngai na ozala na kini wana malgré bandoki baza nzambe aza ye moko bapesaka tricage na moko mais na ntango bakomba bato wana nsima bazali kaka bato na ngai ya bureau bato na ngai ya bureau balenga mbongo badamengala banefa pembe bazoba moko banefa pembe soki mokolo moko bozaka manefa pembe ozata ni ndako ni flat ozala mwana te fo baza ve soki ndoki na bomwana te tinaki mokolo siki ozaka ndoki wana tio okomi na suka mbote esili wana opesaka bambote na bato basoutenaka Beni Masanga, Arsène Bilele Malongo depuis Kin napesi bambote to puis mon ami Bart Malo Bart Barthélemy ya babi bongo ebele mutu moke me bongo ebele. Toza na na Afrique du Sud, malgré tomonani te. Biza mboka oyo, napesi ba bon séjour na mboka oyo, napesi bamota trop. Mado Kitoko mobimba, kobanda na moto ya liboso ntina suka, napesi bino bamota trop. Mado Kitoko monene. Mado Kitoko eza groupe na biso mo tozalaka nango, bana Matete. Azalaka te, tozalaka partout, Turquie, toza so misato na Afrique du Sud. Mado Kitoko mobimba. Et puis sans oublier, napesi Fatibo même pe cap babi na Kongo wana. Soki yo face na yo ebeba, esimbaka soki te, azongi lokola bébé mwana 13 ans, okeka pa Fati bomeme, ye mbe asimba bato wana. Donc napesi bambota trop bisika azali. Et puis napesi Julie Mandiba Jogo, ye mpe aza na Kini na miso nyonso na koyeba babo saint jour na Kini, napesi bambota trop. Et puis napesi famille nango, mama chéri Lili Lukombo, et puis ma grande sœur propre Créative Bokamba, bambota trop. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, amis fidèles téléspectateurs de la 3 fois W.Kin France Télévision. Merci pour votre fidélité. Vous avez tellement ebele ntina kati ya baprison, botala biso Liban, Cape Town, Johannesburg, bozalaki na États-Unis, boza na Mali, bozotala biso ya Libéria, na Lubumbashi, boza tellement na monde entier ebele. Chaîne moko, tala bato batondi dans information ya Net P Club mpe toza toujours pour bapesa information. Eza mbala liboso tala vidéo oyo, en tout cas na sur na baplace bakoma s'abonner, oclique wana, okozala mobimba avec votre humble serviteur Yannick Wenge. Moto atondi na bozami, azali na esengo yamba mpona bino Béni Oumé, ici en Afrique du Sud, na kati plateau la biso ya Kin France Télévision. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, nous sommes arrivés à la fin. C'est d'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao.